yema komate la monoko uzama la mwingi bieneme yangu na jenese tuwa bieneme balobi la bisuma la batangeli bisuma kumina nzambe malamu nzambe asalaki nzete na kati ya ilanga ya Eden nzete wana ayini shati bato pema liyambu mana yangoti ayini shati epa ya damu kakasi ayini shati pa epa ye shati pa epa ye kasi adamu ayini shati epa ya eva kasi bine me etango basala kina distance mwashi akutani na nyoka pe akomi kutuna nyoka akomi kutuna mwashi bien aimé kuyeba kobati la mono kuyeba kobati la basikri ya zina yukuza malamu ya ayeba kishirikri ya damu na evate ole mzambe alumaki na mango kasi na koloba loba la ye nyoka ayaki kukopandre este mzambe kubati na mango kapalia mbuma ya nzete oyote na kasi ya ilamba ya Eden Ebe nyoka malamoku akomiko lomana ye. Akomiko kosa ye. Akosa kie kona nini. Kote yende mutu. Afungola ki sekre na ye. Epa ya nyoka malamoku nyoka akomiko kosa ye. Kote bilu lupi nzamba salaki. Nisi moko nyama moko waza nyoka. Azana mayele moko ya pe. Nyoka azo presente imanje ya diable. Bien aimé. Yeba kobati la monoko eza bapasi mosusu ezokota na bazwi na biso eza biso moko tozofungola baporte ya bapasi na biso tozokotisa baprobleme na kata bandako na biso po tozoyeba kobatela monoko na biso te amen tozopanza mabala ya bana na biso po tozoyeba kobatela monoko na biso te tozokotisa mitumba na mabala ya bana to na bazwi na biso Nzamba yapi kwa mbisa bangona shambine ne. Atsaki mamu ni banda.
come non a te, ma come sanzami, così va come ti amano così. E gli accomina, gli manda mi raccomando a me, così va come ti amano così. Ma te l'amano con aiuto viene me. Joseph, ma io ti comincio a sapere come mi conai. Ma io ti comincio a sapere come mi conai. Ma io ti comincio a sapere come mi conai. Ma io ti comincio Lokola yope, yeba kubati la munoko. Mami tu mamu susu zokota na fina yo, kusu yeba kubati la munoko che. Ndafa pema ni mamu. Pema ni mamu kona nini, pa yeba kubati la munoko che. Masi asu wana jisikri. Pe muta yeba jisikri na mamu atanti. Kasi mamu loko, asu wana jisikri na mamu, yeba ya satana. Ye satana kusi mamu, ye satana mili pati kestati na mamu. Ma come mi ha detto, ma mi ha detto, ma mi ha detto,
kuta na kata mafani kuna nini ba ba kolona bisho ba ibaki ko bati la minokote ba ibaki ko bati la sekrete to oyo nzamba bana ki ko ba kati na bango lokola yo pe ko mona nzamba zo lo makabebele ka zo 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 za ma sekrete ozo ba ko bati la monokote ya muzo mona ma kambona nzamba lo bana yo pe zo ko kisamate efe nyoso bituma efe nyoso pasi efe nyoso ba ko pe me kati na yo ye ma ko bati la monokote bien aimé. Aujourd'hui, nous continuons à massacrer par la nouvelle bande d'apprenti. Aujourd'hui, nous continuons à massacrer par la nouvelle bande d'apprenti. Alléluia. On a dit nous avons fait la porte. Encore la Eva, fais-moi la qui va porte. Et tant que maman a fait la porte, même à nous, il a jardé les deux. Pour la jardé les deux, nous faisons la qui faveur et pas la bambo. Les bambo, les allées qui cassent la bambo. Nous sommes la maman qui coloca, maman qui redépend des pans à mes, maman qui redépend des pans à mon côté. Sont dit au lingui, on dépend des pans à mon côté, il n'y a pas combattre la monoco, la yo bien aimé. Sont dit au courrier à combattre la monoco, il n'y a pas qu'à y avoir, et l'homme là, et l'homme là, et l'homme là, et qu'on a la carte à vie, yo. Alléluia. Ya motango kwa mbongo ali makamikoni kidiki. Haolo ba
Natana so akagamba ngo makambe bibi enzambe kosamba manazo samba makambe zo utawa papa na mtu nazo fuka makata munyoso nzambe eh Yesu eh oza wapi nda ndoka yonoko yonoko zo fungula mapote yonoko yonoko yene me ukama roba kina ima la yepa ya damu adama yirisi eva kasi ya fungulisi Asalima kamuna ye. Asalima kamuna bineme. Salama dili. Matela munoko bineme. Matela munoko na yu sika oyu sali. Matela munoko na yu kwa kopesa bakose pabana na yu. Baye bako batela kamunoko. Eko salama lamu bineme. Tushuna kata grupe ya kufukama na mamama ya kufukama. Na papapa ya kufukama. Toza la mataba lonji. Pozali lo bananza mo sosi ni biso toto za mama yule bine me ya kwenda siku kifri na samu kili oye zamba pamba biso jiba kubati la munoko bine me munoko ze luko malamu na kacha mungu ya mtu munoko bine me eza luko la moto mwenye kupiku tunape mboka mudi metumi taka na munoko munoke kukiko beri sa mboka mudima Monoke kokiko bibi sa fami mobimba. Monoke kokiko bibi sa iglesi mobimba. Monoke kokiko buma batebele. Kasi bien aimé, ye ba kobati la monoko na yo. Nzambe apambola bisona tiki maloba. Balobi ndeko na ngai to batela monoko. Monoko na yo lo baka nini? Eske tango lo bako kanisaka? O lo baka bilobela? To anva okoloba ozali ko refreshire nano. Ebele balobaka soki ayo, nano kuta yo ki muto azolo bate. Yes apesi deja réponse. Bien aimé, esengeli to bate la munoko. Ebele bateka bana likolo munoko. Ebele badefisa bana likolo munoko. Ebele basala makambebele na mabota na bango likolo kaka ya munoko. Lelo papa Israel aye kusibiso ke to batela minoko. Onso, tokutami kati na isika oyo. Je pense mikolo eleka kana lobela kali kambo ya munoko. Kaka na mwa oyo ya 2023. Na lobela kali kambo ya munoko ba mama na epite soki to soko se souvenir. Likambo ya munoko kwa makake obloka vina yo likolo ya munoko obloka banzela na yo nyonso likolo ya munoko obloka mabala ya bana na yo likolo ya munoko obomisa pe bana na yo na accident likolo ya munoko mama maloba na yo ezala kama la muti Ba maman tuka matei oyo e pesa melibiso. Matei oyo vreme pesa melibiso. Ba mama kakate na ba papa. Elo kwa muke kaka zela oko mona. Hey. Ba beti langai istuwa moko na papa bana nangai. Aloba ke mwana moko azalaki kotambola na tata na e. Mwana wana azalaki na misala mabe. Tata na yepa zalaki na misala mabe. Bazo tambola, mwana tuni papa. Papa, siko yo tango baloba kake batu baloka kabatu. Eske baloka kabatu, ndenge nini? Ndenge nini ngana kokiko loka mutu pe akufi. Bien aimé munoko, tobatela. Mbala moko tango bazalaki koleka, bakuti ke bana moko bazo bunda. Bana wana tango bazali ko bunda mususu abimisi maloba oyo munoko mukile salama na liloba oyo tozo tange zali liloba makambo tozo lobe wuti na liloba eyaki ko sala mwana mususu alobi na muninga zela lelo vema na ko boma yo papa mbala moko yo ayebisi mwana oyoki Mwana lobi wi na yoki. Alobi bon, papa yebisi yo. Omuni ndengo yoki. Sala siko yo aksyon.
ezangate mutu na kuyebisa yoke okokoma nini pona okoma wano kende kupike mwana wana akufa mwana wana bieneme akoma nzinzi akomi nzinzi akeika kesika bango bazala kiko bunda ake kupike mwana wana na nzoto otala bo mwana babanda kiko bundisa mwana azali susu na bo moite mwana akufi ba mama ebele to loka bana na biso yo kutoko zala mayele te mwana pa ko zala mayele te po maloba na yo confirmer yango yo kutu bota batala yo mwana pa ko bota te mwana banda kende libala lelaka mama okoma mala lezi na maloba yo lobaka po ozoko kolongola ngote zela okokufa wi mwana pa bimina balabala batuti ye na mutuka kende na zandu kende koteka batala yo mwana ndenga kende kana zandu ndenga zongaka mwana batuna kaye kutata pri ya biloko te ba mama ba mama ebeleza la kana afriki sutu na afriki tango mususu mwana zo kende klasi mama lingi mwana zonga na klasi asoko lila ye nano basani wana mama zotala nanu vantaji ya mwana te mukolo moko. Azoko etufe mwana na ye pwete mwana ayeba kwa vansete. Ba mama. Nasuki ya wanzamba lola apambo la biso. Nazo bonde la pona liloba na nzambe oye pesa meli biso na tongo na lelezo wa esika na mitema na biso. Toza la vrema ba mama ya solo. Na bonde li nzambe. Éternel, Dieu des miracles, Dieu créateur, Dieu tout-puissant, le roi des tribus de Juda, Elohim, incomparable Dieu. Yahweh, monisama na yo, na nguya ya liloba na yo, na kati na esika, oyo musanto ya lola, musanto ya Israël. Papa pambola liloba na yo, na tongo ya lelo, liloba oyo zombe monisabiso nguya, liloba oyo nkole korije mitema na biso, e korije bizaleli na biso, tala comportema ya biso ba mama, o Saint-Esprit, e zala kamemi pa malamu, totala kakaka comportement ya bana bana soki bazali ko comporter mabe ezali nde biso nde comportement na biso ezali malamu te ver bana pwete to bota bana père de gloire meto lingi ko respecter bana na biso te na yango nzambe liloba oyo ebeta mama moko na moko fimbo mama oya zala kama loba mabe ayeba ko bongisa maloba na ye na kombo na Yesu oya zali mobateli ya Israel nko journée na biso e simba mina maboko na yo mokozi na kokama batela bazali kokende ba voyage baterisage nyonso na maboko na yo nzambe ba 13 ali kokende na kokita na maboko na yo bazali kotambola na ba longi voyage ya ba bus ya ba voiture éternelle à Dieu à toi la gloire na autoroute éternelle pelisa mwinda na yo mon Dieu mon roi kotika bana na yo kokweya te kokanisa ko ko permettre baksidat éternel nguya ya satan ezala paralysé ba oyo nyonso bazali ko kende alléluia na ba rendez-vous Jésus biso peto kotika la na banda ko éternel papa présence na yo eye ba ko renier papa maloba mokote ko zwa bana na biso nom de Jésus mama moko na moko aloba maloba mabepo na bana na ye nzambe nazali ko contredire maloba wana au nom de Jésus malobe zalaki na malédiction ezonga na bénédiction au nom puissant de Jésus mwana zali bloqué oyo mama na tata ba bloka na maloba oyo yaya bloka na maloba oyo lekia bloka na maloba nkolo nazoko débloquer au nom de Jésus-Christ de Nazareth alléluia nazoni si parole pa mama Anna Baptiste to sangano za wapi Non è un problema.
Amen.